Téléspectateurs ainsi que na ba fidèles internautes nyonso oyo vraiment bakomi komesana kolanda nouvelle site na biso, nouvelle chaîne na biso en ligne oyo tozobenga Vérité Universelle TV ya ye moko le boss des boss, le véritable prêtre, le véritable PDG qui est apôtre John, maître John, hein, babi maître John na kati ya Switzerland akanga vraiment masolo. Lelo vraiment mboka na biso Congo et pourquoi pas l'Afrique, toza vraiment na page noire na monde oyo ezali bongo, monde oyo ezali ya musique, parce que toyoti perdre moko ya baicône monene ya musique na biso ya Congo et pourquoi pas ya Afrique et pourquoi pas ya monde entier, na nkombo ya papa na biso Bipoli. Bipoli oyo boyebi vraiment asala carrière ebele vraiment na mboka na biso, atamboli tamboli baviva la Musica, atamboli baorchestre ebele, basali baVictoria. Lelo mpe bandeko mosusu bayebisaki biso ke Victoria, parmi bacofondateur nango eza bongo na moko mpe oyo asala Victoria na nkombo ya papa na biso Bipoli oyo atikaki biso na mikili ya Poto. Kasi lelo toyenga tosala mwa différence, parce que bandeko ebele bayaka ntango matanga eye, baye na matanga nzela moko lokwa papa ye balobaka. Mais ntango tokomaka butu, omona bandeko ebele bake na bango, mais ezalaka na bandeko mosusu batikalaka mpo na kolela na bandeko elongo, kokabola mawa na bango. Biso tozalaki wana na butu, na motu tozalaki na bandeko ebele bakendaki, bazalaki lisusu te. Mais esalaki biso plaisir komona Werrason de la Forêt oyo vraiment zenga loketo, ezozenga baloketo ya bato wana kutu ya koloba te. Tomoni porte parole na ye na nkombo ya Pi Roger Mwana Mboka, le porte parole avec titre, parce que ye azwa diplôme ya koloba. Ayaki wana, aye kaka te mpo na kolela, mais aye mpo na kolala. Tomoni ke Pi Roger ayaki, aye na tenue mosusu, mais nsima nango ake achange bilamba, aye mpo na kolala. Alongo wana 5 heures du matin. Moi, j'étais là présent, nafandaki pembeni na Pi Roger, tokabolaki mawa na Pi Roger, tokabolaki mawa na Pi Roger mpo na kolela ve na biso Bipoli. Kasi esuka ye mpe wana te, bana Njili baleli, bana Njili baleli, bayembi. Kasi kokama lokola kini phénomène ya gene ekomi na impact na idéologie, bana Njili bamelaki gege na ndenge jete, babeti bashite, babi bango bakosala exhibition ya bashite, parce que Bipoli azalaki seki ayembi, abandaki kobeta bashite, basali démonstration ya bashite. Kinshasa ezali pépinière ya baartiste musicien, Kinshasa ezali bilanga ya bamusicien, mais leki landa nde kelasi, parce que elanga, musique eleki elanga na pasi kwa, elamba mpe eleki elanga na pasi. Donc totika kaka musique te. Papa Wemba mosusu abotami na Njili, ayembi Blessure, aleli Bipoli na Blessure en collaboration avec Caleb Congo. Tokotika sikoyo baimage ekule, botala na bino. Là, j'en profite déjà mpona kopesa mbota celui que j'appelle Shakira Gucci, Gucci ya bashakira, ainsi que ve nanga Flora Pambani, elamba na elamba, pourquoi pas Roi Simba Soleil Nganziamba wana. Nazomona lisusu nani, bads Elonga, namoni Tonto Chamuna Palace, Njili ne tombera jamais, ainsi que le finitif Gilles Van Simba. Totala nano baimage wana, totala ndenge Redi ya Misi oyo arapele biso ke azali vraiment na Njili, ye na Manda Chante. Tolanda no Redi ya Misi, totala no, toleka. Na mokili bobe moswa, esengali to milengele na bolingo mpo na lola. Ye moto ya mokili, ozwi moke, ebomba moke, carrière ya moto mpe esilaka, oyeba mandat ya leta mpe esilaka o. Voilà, Paul Bipoli, Bipoli na miziki, abeta miziki ebite mwana wana, mwana biso wana abeta miziki bongo très kitoko na mokili. Alors miziki ya bato tobinda kitoko, bato obinda kitoko, abeta miziki kotoka te, koyinda te te, nzembo so Bipoli so abeti wi mokili yoki mpe moningani botiki Bipoli depuis mpo lelo te namoni lelo akei na morgue, aza soki wapi, aza na poto, alakisa to basu teke tokoma lelo ke Bipoli akufi, c'est pas nayebi te soki ndenge nini, soki nini. Toyokana esima. Natiki bandaka nakokende kotala kulutu tika mwa kala, nakei pilipili bende bandaka nakokende naduka bozi monano oyo ya masuwa kitebe ekonana biso osala nkopo alasante tobengi wenzi seki bakuba mwana mpie oselangaka mengo ute bana te bolukombo nayembeli nzembo oyo lai ezali sali te yambo lakisa ezalela mwasali balau HCP pusani nayembeli nzembo oyo lai ezali soro ya konanga ndenge osalingo kosala mpe basusu eza motindo na yo ikolu donabio C'est moi Mel Gillette. Puis Roger. Puis Roger. Vieux Bipoli aza ya na biso, tobanda na ye depuis kala. Vieux wana aza ya na biso ya Njili, ye nde moto abanda Victoria, abanda Victoria na Emeneya, bauta na Viva la Musica, baye ti na Viva la, baye kuna na 7. Ntango baye na 7, bango babandi Victoria na 7, babandi Victoria na 7, babandi Victoria ndenge moko ye na Kester na Bipoli. Bipoli ayembaki, aza na banzembo mibale. O nalali, naloti ndoto ya mabe, angai nalela, nasambeli kintwadi, nasambeli misoni, banga bakatolike bamupe balongaka boye, nasambeli peve mlango, nasambela mizima e. Nalela nalela falanga nalanga aye maître mango uye kuyela lelilelele uye aza vie oyo oyo vie na biso ya njili aza vie na biso ya njili nasu na nzambe nasu na nzembo na ye nasu na nzembo na nasu na nzembo na ye mosusu nzembo na mosusu ngai naloba nini ye nabetaki libaku ego kitoko sheri kino na bolologo kapangalake na yege mongo na yo na malanga tandele bokofuta ata na miso ya nzambe okofuta ye ata na miso ya nzambe okofuta ye agagaga inetolotolo na moki ngai naloba nini yege nabetaki libaku ege Fabi Poli abeta shit nabeta shit. Soki obeti ntango bolingo na joi modele asala lopitalo bakongi yo babi kao ozali kosala oyo ya bolingo nzoka nde o susi ya bolingo ebelisaka o. Balobi topema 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 si ça passe. Ouais. Nabataki bamwinda ekongenga owango kata motema kati ya bomoi bwa yo nani abomi moto yo nani alongi yo pesi mokongo bolingo tika mbeli na mokongo ebonga kyota na motema na miso oloba nanga osalinga o susi ya bolingo ebelisaka o. Joko Milambo, le grand chef. Eske bazaka mbeka yo bongama bazananga elukaka yo eske esalaka yo mawa ye soki obati ntango bolingo la joi mokele asala lopitalo bakomi yo babi kao ozali kosala oyo ya bolingo nzoka te o susi ya bolingo emelisaka o. Nalela. Ouais. Nabotaki omwinda ekongenga owowo kata motema kati ya boboyi bwa yo nani abomi moto yo nani alongi yo apesi mokongo bolingo tikambeli na mokongo ebonga kyotaka motema na miso oloba nanga osalinga o abiasa mokili ekosaka minyo. Ah, ya bipoli opeselanga mbote nazo dokula oyo bake mwana na ye Janice azolanda matambe. Ouais, merci ko na Lausanne, la première dame na kati ya Lausanne. Merci ko oyo ya Gobelisha 60 ya forme lokola vie na ngai japonais okito. Allez moi de Bilbao oyo nabosanaka te ya Willy Kalume, pourquoi pas Grand S Ntilulu Bankable. Tokozala na bino lisusu parce que lelo tobaye totiela bino besre ya butu, botala ndenge butu elekaki, botala ndenge bandeko bayaki kokabola mawa. Mais na ntongo oyo ya lelo Tokoyeba banani bakoya, banani bakoya te. Oyo akoya te, tokoloba yango kaka. Oyo akoya kolela bipoli te, tokoloba kaka. En collaboration avec Caleb Congo, là je salue mon boss qui est l'apôtre John, hein, l'apôtre John, et pourquoi pas le grand prêtre tapis rouge, hein. Balobi vraiment salon Philly, rien à dire na kata Zurich, boutique Mando na kata Zurich, tobosani yango te. Bambote ebele vraiment, toleka.